Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya Nzakomba, na kombo ya Nzambi Mpungutulendo ya Mbanzavelela, na kombo ya Maweja Nangila, na kombo ya Akonga Mongali pe na kombo ya bakota nyonso oyo bakoko na biso batikelaki biso pona lobiko ya kino sukate pe ya libela na libela. Pamba te bango nde bato na yambo oyo bamikabaki mbeka to pe bandimaki konyokwama pona kopesa nga na yo nzela oyo kopusa biso tokoba yenda ya kotombola misala ya bakoko na biso na bisika elalelaki pongi. Solo se solo moi mwa lelo ezali mokolo mwa misato, mokolo ya Nzakomba, pamba te akelaka biso loposo moindo na mokolo ya misato. Tina yango wana tozali oblige pe tozalaka oblige ya kotombola lokumu ya kombo na ye likolo na nyonso, ya kolakisa mabomba mimanso oyo ye atambolaki nango elongo na bakoko bwa biso. Pamba te lokola bandaki na bakoko moi mwa lelo azali kokuba na biso bilenge ya koto mibale, biso tozali lokola ba successeur ya bakoko na biso to pe bakitani na bango. Pamba te toye sikoyo kolamusa misala nyonso ya bakoko na biso na bisika elalelaki pongi pe na babisiko basukiselaki. Kasi lokola bowumbu eyaki na nzela na bango to pe na eleko na bango, elingi kobake misala na bango esukaki te, kasi bakataki yango na nzela. Bato bakataki yango toyebi bango malamu, tobengaka bango babongola meso. Pamba te bazalaki na likunya liboso bakoko na biso, nzoka nde bakoko na biso nde bazalaki na bomoto ya solo ya kokela pe ya kolakisa mobimba ya Nzambe mpwasa na kati ya mokili. Kasi bayo bawelelaki bazalaki nde baza bolo yango lelo bazomema mokili na lolenge na bango pe nyonso bazali kosala ezali koexige makila ya batu, ezali koexige badega, ezali koexige bamakambu ndenge na ndenge oyo ezoko faire évoluer négativité. Nzoka nde bonzambe kati na biso ekolakisama na positivité kasi na négativité te. Yango biso tobotami na lokito ya bambuta za bantu pe na etinda ya mvuluzi kimbangu pona kofongola nzela na bisika bakangaki yango depuis époque coloniale jusqu'à nos jours. Pamba te ye mvuluzi kimbangu asalaki deja misala nyonso, asikolaki pe akangolaki biso. Kasi bato ya 1921 nde bazwi lisusu masolo to pe elonga ya mvuluzi kimbangu bazongisi yango nsima, babimisi bakombo bapaya. Yango wana ezongisi biso nsima, elingi kolobaka misala nyonso oyo mvuluzi kimbangu alakisaki deja. Yango wana nde bokasi pe elonga ya nyonso. Soki tondimeli pe todeside mpona bomoi na ngai na yo tokokutana na mbongo wana ya solo pe tokosepela na bolamu nyonso oyo bakoko na biso balukelaki biso à travers kombo na Nzambe to pe vis-à-vis ya bomengo to pe bamakoki ndenge na ndenge oyo akabelaki biso. Lelo eza mokolo esengo, mokolo ya Nzakomba. Mokolo lelo tosa losambo ya activation des forces. Pourquoi tosala losambo ya activation des forces? Tosala losambo activation des forces par rapport ya nzete, parce que topubliaki nzete oyo bomoni nzeta baoba tolobaki ezwami kuna na boulevard du 30 juin. Ezali nzete santu to pe arbre sacré de l'homme noir, babengi yango libongo na mbu. Libongo na mbu ezali lokola libongo ya océan, donc bakoko babengaki océan mbu. Siko place wana bomoni ya nzete wana nde tobengi yango libongo na mbu. Donc ezali lié saint to pe lié sacré ya décolonisation de l'esprit de l'homme noir et du monde, parce que esika nde kimbangu aprouvaki sikoyo bokasi ya Nzambi mpungu deva bamindele.
yango tobetelaka ye tolo butu mpe moi pamba te bilembo na ye nyonso oyo atika alobaki ekokufa te kasi biso bakoko na ye tokokutana na yango mpona to absorbe baénergie to mpe banguya nyonso oyo atikelaki biso kuna na kati esengeli tokomaka mpe kosala balosambo ndenge na ndenge mpona tozwa revenu ya misala nyonso oyo atambolaki na yango. Donc nzete oyo bomoni topiblie na boulevard du 30 juin en face ya ancienne ambassade ya Belgique na quartier wana place nzete eza babenga place wana quartier braconnier, bazobenga ngo braconnier parce que ezalaki quartier ya braconnage babelge oyo bande koboma banzoko ya bana Congo mpona kozwa baivoire wana to mpe bamino ya nzoko kokendana nango na Belgique mpona bakesalela biso baivoire e batindelaka biso baya kotekela biso na mbongo. Eza na moko na bango oyo azalaki lokola envoyé ya roi Léopold II na kombo ya Monsieur Jacobis. Et Monsieur Jacobis bandai kobenga ye capitaine braconnier parce que bando osala braconnage ye nde siko akangaki kimbangu na centre-ville kuna na Gombe ntango mvuluzi kimbangu auti na Lutendele. Ça veut dire événement nzete oyo elekaki ntango mvuluzi kimbangu babwakaki na tono na Lutendele ezalaki mpe kaka na 1922. Ntango babwaki na tono na Lutendele mai etokaki tono ezindi na sa mai kasi bamonaki tono ebimi likolo ya mai kimbangu wana abimi likolo ya tono après atamboli likolo ya fleuve Congo. Et tant atamboli likolo ya fleuve Congo ayaki kobima ti na kota port Marsavco akutanaki na ba premier vicariat ya yambo église catholique. Na sima ya kokutana na ba premier vicariat nde esika sikoyo capitaine braconnier wana akangaki kimbangu place wana baye na eti na nzete wana. Donc bakangeli kimbangu na koto lelo basali parlement na biso après événement ya Lutendele yango toza fier na mvuluzi tolobi ke so bomoni nzete wana tokodécrire yango parce que nzete wana eza nzete oyo mvuluzi kimbangu arekomandaka biso tokende kuna mpe tokomaka kuna na 1997 elongo na koma ngongele. Recommandation ezalaki tozwa baposo ya nzete wana totia yango na bidon ya mai tomema mai wana po tokei kosangisa yango na bomoko ya Matadi Mayo. E biso deya na 1997 tolekaka wana nzete ezalaki bien surveillé basoldat bazalaki wana batie papier balobi epekisami kosimba nzete. Mais biso toyaki wana tokotaki tolingi nzete avec une délégation ya 38 personnes tosali losambo oyo tobengi losambo ya force d'activation to pe activation des forces. Cette unité eyaki kokanga biso mokolo wana oyo tokendeki kosimba nzete wana na 1997. Mais bakanga biso te bakanga ba innocent parce que ntango basoldat bayaka bakutaki biso na kati ya cérémonie tozosambela to tosi tosambela tokati baposo ya nzete tobimi basoldat batandami bakateli biso sali lokwa bazoyamba mokonzi e biso toleki tokei conscience na bango etikali ozonga nsima bakangaka ba innocent e bakenda na ba innocent na mbala moko biso tolongwe wana nde tokendaki kovanda na njili esika tokenda kosala relation na Guy Kimbondo to mpe Kimbondo oyo bomonaka alobela mpe makambo ya bakoko mais azali na parti ya famille ya papa Mpadi. Ça veut dire parcours eza mulai totambolaki tomonaki makambo ndenge na ndenge yango eza sikoyo ntango tobanda kolakisa bilembo wana eyebanaka parce que Congo ezoya lobi eza sikoyo Congo oyo ekoluka bavaleur culturelle ya moto mwindu mpe bakoluka lolenge kani ya kofaire fonctionner yango. Bato bakoluka bayeba principe na caractère na yango, bato bakoluka bayeba losambo na yango. Nde biso tozobongisa malembe par rapport ya 454 000 livres
o bakoko ba remettre biso balobi déjà que bendele ya Mvulus Kimbangu etelemi ekoki suko zonga simate pamba te nyonso oyo alakisaki yango nde bosembo na Nzambe so ngana tondimeli tolati nguya likolo na seka soki totikali na tembe tokotelengana e pasi na biso ekosila te butu mpe moi tobandaka kolela jusqu'à ce que tokoyeba esika bosolo ya bomoto na ngana yo ebombana atobika bosolo ya bomoto na ngana yo ebombama epai ya Mvulus Kimbangu esengeli ngana tozongisa elongi na biso epai na ye mpona apesa biso accès ya nyonso esengeli ngana tozongisa matambe na biso epai na ye mpona tolata nguya ya solo oyo ekolongola biso kati na kotelengana oyo ekolongola biso kati na konuna ya mbalakata oyo ekozongisela biso kibolenge ya bomoto na biso par rapport ya temps nyonso oyo toperdre ya distraction tobi tozoloba ya makambo ya nzete wana parceke tolingai toteya makambo mosusu lelo me tomoniki lokwa topubliaki nzete esengeli tobeta losambo na yango mbala moko etikala mpona toeleve savoir na biso parceke mokolo alobi topiblie oyo tozokobenga lokola 55e édition ya kokanisa Koko Mangongele azali na biso na bomo ebwaseko pe moko alobi tokosala prière ya espoir to pe prière ya savoir to pe losambo ya boyebi donc mokolo alobi eza mokolo oyo ezali proclamé comme mokolo ya boyebi to pe journée du savoir eza mokolo oyo toelevaka savoir na biso ezalaki diba te mais eluka égalité vis-à-vis à tous les peuples du monde na ba principe na ba caractère ya makambu nyonso parce que mobimba ya Kimbangu ezalaki na détermination ya kopesa ngana au sens à vie ezalaki na détermination ya kolakisa ngana yo parcours ya bomoi na biso lolenge ni esengeli etambwa na kimia nyonso mpona tobimisa makoki nyonso oyo nzakomba to mpe nzambe mpungu tolendo mba nzavelela abomba na kati na biso bakangaki ye na mbanzangungwe bakangaki ye mpona kolongola bowumbu bakangaki ye na lutendele bakangaki ye mpona bapasi esila Kimbangu atikaki bilaka e Kongo Kimbangu azali nde mobikisi ya baindo Kimbangu azali nde motindami ya libota anyokwamaki mpona kolongola bowumbwe anyokwamaki mpona ngana yo tobika anyokwamaki mpona tozwa ndeliki pwanza anyokwamaki mpona kozongisa esengo Kimbangu atikaki bilaka e Kongo Kimbangu azali nde mobikisi ya bakoko Kimbangu azali nde mokangoli ya libota anyokwamaki mpona kobikisa baindo anyokwamaki mpona kopesa lobiko anyokwamaki mpona kosilisa bowumbwe anyokwamaki mpona kotombola baindo Kimbangu azali nde mobikisi ya baindo Kimbangu azali nde mobikisi ya mokili Kimbangu azali nde motindami ya nzakomba donc mutu anyokwama mpona mokili mobimba komone Kimbangu dia ntungunu akialwenga anyokwamaka mpona injustice abimaki fasi ya gouvernement colonial pe abundaki na baimpérialiste nyonso tu oyo batie désordre lelo na kati ya Afrique et désordre wana ezali kocontinue mutu mwindu azose retrouve te nde lelo tomoni Koko Fayulu azotambola bitambo atambola sikoyo azali na Rome mais totindeli yo message parce que biso obengako Martin Fayulu te po Martin eza kombo ya colonisation yango nalobaka toujours ke soki mutu alati kombo ya bapaya makambo to abando kosala abando kolinga kaka ezala lolenge ya kombo oyo atie liboso bakombo na ye nde tomoni lelo bato mwindu batie bakombo liboso bakombo bakoko na bango ale
ba caractère na bango ya makambo bazo sala ezo correspondre na ba kombo balati. Donc mutu mwindo akoma Jean caractère na ye ako fonctionner na yango devant bandeko na ye lokola Jean ya mundele. Parce que ozo lata bato mususu mais ozo linga ko salela kiboyo te. Kibo batu eza nanu na loposo toza nango. Kibo batu eza nanu na makanisi. Ya batu na batu. Donc toko kanisaka lokola ba européenne te yango tolobi ke Koko Fayulu Madidi Mvulus Kimbangu déjà lobaki yango polele ete kibokonzi ya kobikisa Congo to pe Afrika mobimba ekopesama na Rome te pamba te ba Romain bazali batu na soloka. Bato lelo bazozongisa mboka Congo sima to pe bazozongisa loposo moyindo sima ezali ka batu obino bozokanisa ke lobiko ya Afrique to pe ya Congo ekouta na nzela na bango. Bakonzi ndenge na ndenge bakenda déjà kuna kokuta na pape. Mais tant bazongaka tozomona ke bozaka na divergence bozowelana kaka eloko bozowelana yebani te pe mbongo bino bozobimisa ba budget pona okeluka ba solution ya mboka Congo libanda epa ya bapaya ezali mbongo oso botia yango esika moko entre yo na Koko Chilombo par rapport à ba voyage au bozo sala parce que tozolo bakeza nango inutile mboke kobonga soki biso moko tovandi tobongisi makambo na biso mais soki biso tozokende epa ya bapaya tozokanisa ke bango nde mbako pesa biso kibokonzi ya solo oyo ekopesa kimia ya Congo oyo biso tozopromettre rien ne marchera parce que bozokende Rome bozogaspiller ba budget. Mais budget ya kosala quelque chose pour na peuple bolingi kotia yango likolo na mesa te. Ça veut dire baki bokonzi bozo weleza ba intérêt mais biso tolobi ke to bota mpona kokata lien ya kokenda koluka ki bokonzi na Rome. Batu tu bazo ke koluka ki bokonzi pa ya bapaya elo moko esimba nango te. Makambo to bandaki on lelo te tolobaki tombo zaki na Genève. Tobeke lokola bozo se comprendre te bo kanisa ki bokonzi po bozo ngo faut que ezwa décision mboka libanda rien ne marcherait ko panzabino. Vous avez toujours indépendant. Makamutu wando sala rien ne marchera. Ti peuple va comprendre bino que bon, boche biso ba tapage au combo songolo boko le kana ba pouvoir wana. Mais souka na ngo misala na bino ko bongisa te. Parce que boye ko na malamu te boza toujours na idéologie coloniale. Dès to ba chaque fois que boza ba petit esclave par rapport ils injure te to finga abino te mais to laksaka lolengo bozali. Parce que mon te Macron ke luka ki bokonzi na Congo. Po ba français ba yo ke lae. Mon te Donald Trump oyo luka ki bokonzi na Cameroun. C'est ça qui prouve que vous allez esclaves na bango parce que ki bokonzi obino bozo welela eza ki bokonzo bazo ko diriger bino par les européennes. Donc ata ba tio na pouvoir le boza diriger au ko travailler pour na peuple été parce que kuna ba obligé au ko ta franc-maçon. Kuna ba obligé le mso ko ma PD. Kuna ba obligé ba principe na ba caractère ya kibo bango. Et ba principe na ba caractère wana ezo condamner bon mo ya mutu mwindu nyos tout parce que mutu mwindu jusqu'à présent na na zui salaire ya bomengo na été. Donc ta bozolo ba ke boza ba konzi boye baka kilo ya fardeau o bozo ko mema parce que un bon jour peuple a comprendre bino pa oyo que la bino souté. Et vous allez écarter parce que responsabilité bozo mema yango na démagogie. Zo kanisa kemboka po ibonga ifo bokende koluka ki bokonzi na Rome. Tobi makambo ani ko simba te mawana batu oyo bakoke koluka ki bokonzi na Rome to pe na États-Unis, to pe na Belgique, to pe na mboka ni songolo oyo ba mindele tolobi ke makambo na tout ezosi la parce que mutu mwindu anyokwa mitamulai ba dévier penser nae akomo mona kake makambo tu il faut obéir et pas ba maître nae. Ba maître za ba européenne yango bon tous les présidents africains ko bana o ba congolais tope Congo na biso Kinshasa, Brazzaville, Cameroun, Togo, Benin, Tchad ba mboka nyos tu wana tolobi ke ba mindende ba tcha bana misana na bango o ba travailler pour avancer l'évolution ya colonisation mais ils ont changé ba forme. Mais biso siko toye pona oboma ba système wana. Tocha sikoyo programme fonctionnel ya lolenga bomoto na biso. Pona relaxa siko bino nyonso bozo potana bosimbi ba minduki bozo boma na bokaboli mboka bitene na bitene peuple lelo azana kimia te
kolakisa siko eloko nini bozowela pe kopesa bino siko véritable moral ya bakoko na bino mpona bozonga na momoko ya bolingo oyo ekelaki biso loposo moyindo mpona tosala bapart du gâteau ya malamu eza eloko moko bozowela wana te wana eza kizunguzungu colonial oyo balati bino alimutamta asimi minduki na coin na ye bokomi kowelela bamisu bakomba opposant mais tobai ntango yo oza opposant na oyo eza contre qui parce que système ya bamindemi basali yango bwandaka kobendana lelo fayulu aza opposant mais lobi opposant mosusu akobima siko basystème toanda okenda yango kaka yango wana mboka ekobonga te parce que batia déjà doute na kati ya bato mwindu tokoki kondimana te siko lokola bakotia déjà doute wana ke tokoki kondimana te bayeli yo siko système ya opposition mpo soki botie moninga ye kuna ke na critique ye kuta aza bien te ye siko aosa badémarche siko badémarche oyo okesa na bacontrat oyo azoke kosigne suka na yango bakolongola moninga batie mpe ye donc bazosakana kaka na bino alekantexe bobimisa programme ya vie sociale ya mwana mboka po eske bomengo na ye yango wana nde bino bobimisela yango babudget bozosala badéplacement batapage parce que boza moto akontrole bino te mais tolobi ke biso tozali communauté internationale bantou toye mpona kosala bilan de l'Afrique tout entière akomasa na Congo eza makambo na ngai te mais eza makambo ya peva Congo parce que moto anyokwamaki oyo asinyaki akabaki bomoi na ye 30 ans na boloko aboti te abali te asali vi na ye te ndenge lelo biso tozosala bavi na basi na bana ye nde moto alobaki ke biso tokoya mpe bino bokozala me alobaki soki bino boye akobongola makanisi na bino nyonso mpo bosala sikoyo programme oyo ye abongisaki liboso mpona délivrance wana ya Congo oyo akoboya akozala na accès te yango tolobi ke tozonga nanu nsima ole tokendaka barome parce que tolembi makambo oke barome kokeluka kibokonzi kuna barome bazotia désordre na kati ya Congo banomele bino bamonseigneur boza na bango na bacardinal ti lelo bango moko nanu bato na soloka bango moko nanu baotravaille mpona bolamu ya congolais te parce que bazokodévelopper toujours démagogie koma yo banome yo cardinal to monseigneur ya bacongolais to mpe ya bato mwindu mais ozoteya kaka makambo ya bachrétien na kati ya bible embongo ya bacongolais ezokota na mabonzi ezokemvwamisa Rome asiko tozolobela bomoto ya bato mwindu eyebana na bokasi na yango mobimba PV ya Congo eye kopesa sango na bato na kombo ya Nzambe beglize nyonso ezokangama lisanga ya bato ya mabe mazisien na bandoki kuna nde bapesaka bekuluzu na bameme yebaka ndeko ekuluzu elembo akufa keba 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 na fimbu ya kekele keba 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 mawa mingi ndeko keba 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 bakosila ndeko keba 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 na mabonza ndeko keba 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 no frande ndeko keba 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 na dime ndeko keba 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 na eglise bana ya Congo boya totonga Congo ya sika na Congo ya sika minyoko kufa ekozala te Nzambe na bana bazali esika moko kembo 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 Nzambe mpungu kembo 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 mvidi mukulu kembo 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 nza komba kembo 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 bakoko kembo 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 konga mongali kembo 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 chemaunga kembo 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 abanzoli kembo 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 nyamolo kembo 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 bisa baino ebongi toye bamvuluzi kimbangu babengaki ye mobikisi na mboka Congo kembo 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 mvidi mukulu kembo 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 Mungu baba kembo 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 nyashongo kembo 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 kembo
Kembo akonga mongali, kembo, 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 kembo. Tanke tokoyeba mvuluzi kimbangu te ndenge tozoyemba na banzembu. Pe lolenge tozali komanyola. Elingi koloba ke la route est bloquée. Atelemika esika moko azozela biso pona apesa biso ouverture d'alimentation d'évolution de l'homme noir tout entière. To sepelana bolamu ya bamakoki nyonso oyo apesaki. Parce que ba parcours oyo asalaki chaque parcours ezalaki na détermination ya likambo na likambo ne tolobi ke parcours ya tango kimbanga komi na nzete oyo wana tobengi nzete ya bomoi. Topé arbre de l'indépendance et de colonisation. Tobengi yango libongo nambu. Tanga kome place wana ezali lié sacré ya makambo etali o tozoko benga lokola kobota mayasika. Ne tolobi ezali lié sacré ya décolonisation de l'esprit. Esprit banga lisuste. Ezali lié sacré o esenge to mema bakonzi wana nde ya politique place wana pona bazwa siko nguya ya solo ya kobongisa makambo ya mboka sans intermédiaire pamba te soki boluki ba intermédiaire tozali na bino wa muto abangisa muninga te mais tokokei na makambo oti na suka parce que tolobai déjà que fin du monde ezate ma wana bato bazotelengana na ba makanisi o ezali poibe euti na Europe eye ko tshaba tuna kotelengana. Et biso le loto bi ke kimbangu déjà a décolonisaki milimo na biso nyonso par rapport ya boumbu nyonso oya salaki ya 30 ans. Yango le loto zo betele tolo pe tozo tombola kombo na elikolo na nyonso pamba te to bengi likunzi ya lobiko. Na biso loposo moindo pamba te apikaki bendele na elonga. Batie na kata nzete wana bomoni babetie basete mkoto ke kuna bomona basete za wana na nzete bakangie ba chaîne na maboko tina makolo tina kingo mkoto ke na nzete wana bomona ba chaîne zana juste sika fossile wana ezali eze sika oyo tangu batie ba chaîne babetie basete babandi ko beta ye masasi na tolo 9 coups de balle. Nde kimbangu ayembaki nzembo wana ke mvuluzi kimbangu wakanga masa benajo kilumbu kimosi kibeni sukola ntima. Nzete wane fongwa maki bandeko. Bolimbisi nzete fongwa maki bandeko kimbangu akoti na kata nzete wana na ba chaîne. Nkoto okebo mona ba chaîne eza na kati ya fossile wana place bozo mona na kati ya place nzete za na lidusu wana ba chaîne eza wana na kati. Eza makambo tozoloba yango parce que tokomaki wana. Ye mtalakisi biso nzete wana ngana yeba makambo nzete wana te. Mangongele nde mtabeme biso place wana nzete wana. To sai lo sambo mais sur base ya recommandation tozwa ba poswa nzete wana to tyango na mai to kende kobwaka yango na lupango wana ya matadi mayo. Et to saki mission wana tozwa ba poswa nzete to kendaki nango to tie na mai to kebwaka yango na matadi mayo. Eza musala mobimba tosala kiso lelo boyoki mupepe bimi etamboli diaspora botami bana bilaka babimi bipai na bipai donc mupepe ngo yango wana tokende kofongola ezalaki nde nzete oyo tolakisi lelo na bomoko ya matadi mayo. Kimbangu na mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze ijakako kuna mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze ijakako. Kimbangu mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze ijakako kuna mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze ijakako. Mululendo mulule ndole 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 nda mululendo kimbangu kakwisila mululendo mulule ndole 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 nda mululendo kimbangu kakwisila. Kimbangu na mbanza ngungu esika bakangaki ye maboko na makolo bisoto wanganye sikango.
Kimbangu na lutendele esika babwakaki ye na kati na tono bisoto wangane sikango na lolendo na lole ndole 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 na lolendo Kimbangu akozonga na lolendo na lole ndole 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 na lolendo Kimbangu akozonga Kilumbu kwiza peva Kongo banani mamona yo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza peva Kongo banani mamona yo bandombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza mangongele banani bamona yo bandombe bamona yo Kilumbu kwiza bana bilaka banani bamona yo bandombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo Mbuluzi Kimbangu wakanga masambu benadio Kilumbu kimosi kibeni sukula ntima Mbuluzi Kimbangu wakanga masambu benadio Kilumbu kimosi kibeni sukula ntima Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame Ailwe ngisi wa monao Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame Ailwe ngisi wa monao Watoto mbangi muzulu mbangi Maoso matuvanga fumunzambi zeimo Akaka babanzi langa Mbuluzi Kimbangu kakwiza ko Oh kwiza kaka kwiza Sambuno fulusu Solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzakomba ole nkumu Nzambi mpungu tulendo ya mbanza velela Abanzoli nzem Tobeleli yo na nzela ya babokasi nyonso osalaki na yango misala ya kobikisa mokili pe kokangola mokili mobimba na kati ya Mbuluzi Kimbangu Elata biso batu ya lelo pona kolongola mokili mobimba pe mabota na biso nyonso kati na kotelengana pe kobikisa pe kobebisa misala nyonso na soloka na tina ete peve ya Kongo etambwa na biso elongo tango nyonso butu pe moi bomba biso liboso ya batu nyonso na soloka ya lolenge nyonso tondisa biso na bokasi nyonso olobaki na bakoko bwa biso po na biso bakitani na bango pona tobuka minyololo nyonso ya boumbu oyo evandela biso tango molai pe tokokisa mokano ya manso elobamaki pona biso bilenge ya nkoto mibale Mbuluzi Kimbangu solo tobeleli yo na nzela ya libongo na mbu na tina ete obikisa biso liboso ya manso oyo ekokomelaka bomoi na biso pe bomoto na biso butu pe moi na tina yango omikabaki mbeka pona kopesa biso nzela pe bokasi ya kosala manso elingaki bino pe nzakomba solo Mbuluzi Kimbangu solo tobeleli yo na kombo ya mama Koko Nzinga mutu ya yambo oyo afongolaki linongi na biso pona tolengela boyei na yo na musuni yango wana oyaki pona kolakisa biso munene pe bokasi na nzakomba oyo ebombamaki na kati na bino bakoko bwa biso olobaki yango pelele ete bokasi ya libongo na mbu ezali pona kobotisa bomoi na biso na mbala ya mibale pona toumela tango molai na kati ya mokili
na ntina ete tokokisa mokano ya etinda na bino bakoko bwa biso oyo ezalaki ete biso toyeba nzakomba solo pe tokokisa mokano ya etinda na nzakomba oyo ebombama na kati na biso oyo ezali kolakisa biso toyeba kobongisa mokili na lolenge ya makanisi ya bakoko na biso ya bonzambe solo. Mbuluzi Kimbangu tobeleli yo na kombo ya likunzi ya mabota nyonso ya mokili mobimba mama Kimpavita Esipa mutu ya yambo oyo abimisaki yo mpwasa na musuni mpo na biso tomona yo. Fongola banzela na biso nyonso bisika ekangama mpo na tosepela na nzakomba elongo matondo mingi na bino banso bakoko na biso lolenge bokanisaki biso matondo na nzakomba. Kombo na bino ekumisama na manso obolakisaki na kombo ya nzambi mpungutulendo ya mbanza velela solo totondo. Totondo lisusu pona Mvuluzi Kimbangu elongo na bakoko banso oyo batikelaki biso bilembo ekopesa ngana yo continuité ya kotombola manaka ya bisika bango basukelaki totondo. Totondo pona nzakomba pe biso bilenge ya koto mibale na o bakoyingela sima na biso pona kokoba yenda ya bisika biso tokosukela totondo. Ezali esengo mingi yango tolobi ke tosali losambo wana lelo tobengi yango losambo ya activation des forces koeleve bokasi ya bomoto na nga na yo parce que lobi tokoeleve savoir mukolo ya Koko Mangongele toza na 55e édition tokolobelaka makambo etali Koko Mangongele pe tokofongola makambo o etali sanctuaire béni de l'homme noir. Et mukolo ya samedi tope mukolo ya poso nde tokokutana na bino na manaka o etali feti ya Mvuluzi Kimbangu tobengi yango mukolo ya bosolo parce que le 12 octobre 1951 ezali date oyo Église Kimbangiste akende kondima bindima ndima pona omemela biso cercueil wana na ekeko o batia na nkamba makambo ebandaka nde na date oyo tozoloba le 12 septembre 1951 parce que le 12 septembre 1951 bakosi ke Kimbangu akufi mutu mwindo ozalaki témoin te mais tala bapapa diangenda bake ondima makambo ya lokuta lelo elalisi mboka pongi parce que bazalaki te tolobi déjà que depuis 1921 première prison Mvuluzi Kimbangu na Mbanza Ngungu papa diangenda azalaki na 3 ans bakutana kute na Kimbangu mais falsifier histoire na famille wana démagogie pona kolakisa bato ke ote Kimbangu asengaka bana na ye bakende bo bano bakenda kutana Kimbangu na âge à 3 ans na Mbanza Ngungu message ni atikela bango est-ce que vous avez un message wana oyo atikela bango parce que jugement kolanda ya bino point par point jugement zo ya kolakisa bino ke faut bobimisa na photo o Kimbangu akangaka na famille na ye wana photo mona famille Kimbangu ensemble na Diangenda na Dialungana na Kisolokele na Dialungana na mama Mwilu mais lokwa boza ba photo wana te bokozanga ba élément ya kosambela makambo oyo papa mate mokili mobimba ekoya pa na bino tina yango papa Diangenda lobeke bakobamba bino mabanga donc ngonga yango oyo bomilengelaka pona kotia bosolo liko na mesa pa mate so bobatami pona bambongo na bino grandeur ya makambo eleki mbongo boza nango et mbongo bwana ngo ebangisa biso te parce que toyebi ke za mbongo ya moyibi ya bapapa na bino bayibi na maboka ba congolais et biso to botami siko pona kozongisela bato wana nyonso bagaspiller mbongo na bango pona koelever mensonge faut ba bénéficier siko bolamu ya babidje na bango babimisaka mais bino bato na mensonge bokangama pe bozali su na accepté bokota siko na mulongo pona bolanda programme pamba te lelo oyo nzete boyebi yango te nzete eza na boulevard du 30 juin église Kimbangiste eyebi yango te mais ezoko wela koteya makambo ya Kimbangu na ndenge na bango ya lokuta
et balalisi histoire kimbangu pongi bandi ko la génération makambo ya Yesu lelo génération emesanye na makambo ya Bible ale bazotia sous kimbangu kate bino kanisi bozana nzela bozolakela mande mabe pamba te bino batu o bozaki na responsabilité ya kolakisa génération na biso kie kimbangu mais le quoi papa la bino bakota déjà na démagogie toyebi ke lokuta wana yango na bino bakiangani bozali ko continuer na yango siko biso to pesa lokuta accepter to esko to longwa lokuta wana yango to bike na 1951 biso to fetaka fête ya bosolo fête ya bosolo pona to contredire mensonge ya ekeko o evandi na nkamba parce que kimbangu bakunda ye na cercueil te o baketia na nkamba kuna parce que dossier ya cercueil wana boyebi place eutaki te tolobaki filme o bomonaka na ba YouTube Papa Diangue na groupe abatu bake ko déterrer tombeau moko boye kuna Lubumbashi wana ezali mensonge tombeau wana basalaka bakena déterrer ezali tombeau ya Chibangu Simon azali ancien combattant ya époque coloniale tombeau wana ezana numéro matricule ya 1551 ça veut dire mutu morte ya mutu mwindu ayebi makambo oyo nde tozolobake tombeau oh bomoni na film ya YouTube Papa Diangue na bazo déterrer na groupe abatu ezali tombo ya kimbangu te ezali tombo Papa Diangue na yemoko aponaka yango na ndenge na ye po na complexe parce que na 1951 bamindele balobi kimbangu akufi me babombi sango ba publier yango te epa ya batu mwindu mais bakomi osasi ko ba manœuvre na 1952 bakeluka bato ba Congo bakutela Papa Diangue nda bamemie na Lulabour na Kananga wana bakutaki azalaki muta séminaire église catholique dans yebi ne makambo kimbangu te bamemie kuna batangisi ye macour chrétienne balakisi ba prière na bango ya catholique au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit bakotisi ye na idéologie ya Bible après bandisco ko initier ye pona bapese bambongo de façon basangisa sikoyo makambo oyo ba initiaki ye na histoire ya kimbangu babebisa nyonso aiseke kimbangu aza envoyé spécial à Jésus ye bazo ndima bindima ndima tokopesa yo mbongo po sa l'église mais église wana komona ngo ezala kimbangiste po batu mwindu to bayoka ke kimbangiste bakosopana ebele kuna baokanisa idéologie ya kimbangu eza kuna nzoka ezali idéologie ya démagogie kasi na 1958 bayo kobengisa siko Papa Diangue nda na oyo tozokobenga lokola isolokele bakenda kuna na Lubumbashi tant bakei bamindele baisi bango babibozela to mema bino to lakisa bino place tokunda kimbangu Papa Diangue ndola zela balakisa ye place oyo bango mutu bakunda kimbangu mutu mwindu bazali témoin te yake pona tombo bato ya moni bakundi yango batie ba fleur ya kitoko batie mwa décor à bien bakomi Chibangu Simon azali ancien combattant ya époque coloniale azali muluba akabwana famille na ye koma na ye enfant chéra bamindele tanga kufi bakundi ye na honneur tombo wana numéro nango eza 1551 tokozonga ti kuna parce que jugement ezoya tokozonga ti na tombo wana tolakisa bino aventure ni basali filme na YouTube ke o bazo déterrer cercueil mais tant tokozonga na tombo wana bomona ke tombo wana na cercueil nango cercueil eza batumola cercueil wana te siko cercueil yo bino boyeli biso ya sika bokosi ke yo kimbangu aza na kati pe boye na yango le 2 avril 60 tala mutu akufa ye na 51 na mensonge na bino bobombi ebembe na maboko na bino bamindele pendant 9 ans na 60 nde bolivra ngo pa mutu mwindu ale batu mwindu baverifie te Papa Diangue na zwi kaka cercueil wana paf akotisi yango nzela ya train ya bolobo cercueil omoni eza na nkamba bo cercueil esali 10 ans na sa mabele pourquoi ekoza ya sika eza na mensonge ya liboso ya mibale tobi ke cercueil oyo bakosaki batu ko déterrer na Lubumbashi ezalaki ya Chibangu Simon ba déterrer yango te etikala kuna cercueil oyo Diangue ndayaki na yango bapesaki yango na pied d'avion parce que na 58 ntango bango bakendaki jusqu'à 59 ezalaki ka juste balakisa bango esika bakundaki kimbangu ezali makambo bapesa bango cercueil te bamemi bango sikoyo na sapende na batombo babandi kotambola na kati ya batombo Papa Diangue na nde amoni cercueil wana bakoma Chibangu Simon alobi o te tombo yango yango yo olozela bamindele mbao memo balakisa yo oyebi che Simon Kimbangu parce que ezali dala na kombo ya Simon Chibangu
so babomi kombo chibangu bache kimbangu baisi ba papa jangene bozonga bazonga maboko pamba bayaka na Kinshasa maboko pamba bayaka na cercueil te na 59 baye ko bengisa bango lisusu tong bakei bake kuta siko ba mindele baye na cercueil ute Belgique yango biso to pouvoir bino to lobaka ke o eza na nkambe ezali nzoto kimbangu te parce que eza ba mindele bango moko mutu moko te azwaka nzoto kimbangu ake nango so moi mutu azwe soki o te nzoto kimbangu eza pa na ye akosi mutu azwa nzoto kimbangu akenda nango aza te wana tokolobela makambo wana le 12 octobre nde tokobeta siko masolo toza différent toyeba siko kimbangu nini biso tolobela aza différent kimbangu église kimbangu ça lobela parce que kimbangu biso tolobela ya 51 jusqu'à 60 le 2 avril tolobi ke kimbangu wana asekwa ina tenue militaire donc mutu azwaki nzoto na ete po chango na cercueil akeye na yango soit na Belgique ou bien bakunda yango wana ezali mensonge bato basali tripotage na mobimba ya histoire en mvuluzi la plupart bato aba Congo babebisi makambo ya kimbangu lokola bimelaki na ngambo na bango kunale bakoti na fraude historique bazwi bakaniaka bazwi bacorruption ale baoblige bango mpe babelge bakotisi makambo ya lokuta na makambo ya kimbangu yango lelo bozomona tozobonga te tozonyokama parce que notre propre credo ya bomoi na biso to ya vie na biso batripota yango il faut siko tosoigne yango tolongola démagogie totika siko réalité parce que soki kimbangiste eyebaki kimbangu mais lelo baelobela biso makambo ya nzete wana eza na boulevard du 30 juin mais lokola bayebi te bazowela kaka kolia mbongo na idéologie coloniale oyo bapapa na bango batikelaki bango biso tobike démagogie ekose développer te il faut esuka pamba te bolamu ya Congo ezali mpona tous les Congolais bolamu ya Afrique ezali mpona tous les Africains déjà pour un groupe de gens que basangani moi 50 personnes moi 100 personnes bien 200 personnes balobi que te bango ndemando ozwa bolamu ya Congo wana aussi mbate parce que pouvoir siko biso toye nango ya bolamu wana ya Congo pe Afrique mwana mboka nyonso se retrouver nango vouloir ou pas tabokimi biso tokokutana kana makambo tozela bino parce que tozali ba boule du soleil tozali ba BFF base fixe de la frontière touti na 444 grottes ya mangengenge touti na trou ya Matadi Mayo toye na mupepa sika muta ko échapper ngwaza te kasi mupepe wana yepo na ko détruire magie ko détruire ba loge ko détruire ba force diabolique nyosu oyo bozo salela po na ko nuire évolution ya fonctionnement ya cerveau ya batu na kata mokili yango toye ko libéraliser monde oyo etambola sikoyo na lolenge ya Nzambe yango tolobi ake nzete oyo tolobelaki lobi kuna toando kokende kosala nde losambo ya activation des forces losambo activation des forces yango touti kosala lelo toando kokende kuna soki date na yango ekoki tokokende na lieu sacré wana na boulevard du 30 juin face ya ambassade ya Belgique na quartier braconnier tobengi yango libongo na mbu so tokomi wana tokozinga nzete wana biso nyonso totiango na katikati pe tokoyemba 12 chansons ya bonzambe ya bakoko na biso mpona ouverture donc awa tozokende na nzete soki tokei tokoyemba nde 12 chansons mpona ouverture ya bonzambe ya bakoko na biso tobotami na principe na caractère déterminé ya balie sacré ya mvuluzi pe ya bakoko na biso donc biso tobotami uniquement mpona korassembler balie sacré ya bakoko na biso mais toza sikoyo na détermination ya baprincipe na bacaractère nango lolenge kani esengeli fonctionner lutendeli tolobaki déjà que gouvernement congolais soki bozoyoka biso mpe nayebi ke boyokaka biso tolobi ke mpona Congo ebonga esengeli bopesa biso lie sacré ya lutendeli tomema tous les Congolais kuna kobanda na bino bakonzi na batu mwindu nyonso tuto kesa losambo oyo ekodélivrer makanisi na bino mpona bolongwa na boumbu ya kozalaka derrière baninga bo banda kozwa décision ya bolamu bomoto na bino bino moko
yango ande mute kobikisa Congo mais na rythme o bozo ke nango bozo banga ba mindele bazo sa ba injustice bino bozo koka kolobela ba vérité te parce que baza ba maître na bino ba onde mbapesi bino minduki ba onde mbapesi bino ba pouvoir ba onde mbachaka bino biso lobi ke tobote mpo na osambisa bango lokwa bino bozo banga bango biso to kosambisa bango to kosambisa bango bokotosa siko biso par rapport ya liloba ya nguya oyo toye na yango pamba te tomoni na kati na bino nyonso même si bapesi bino ba minduki ezaka pona bosala développement ya colonisation peuple a souffrir kaka asiko biso ki bokonzi wana ya konyokolaka peuple ya kotangisa makila ya peuple tokondimaka yango te pamba te tolobaki mokonzi akoki ko accepter te makila ya peuple na ye etanga mokonzi azali mpona kokengela biloko to mpe bomengo ya peuple na ye mokonzi azali mpona kosalela peuple na ye programme vis-à-vis ya bomengo na ye mais bino bozoko kosala yango te mbongo ya mboka bozosala yango batapage ya bavoyage mpe bamakambo ndenge na ndenge mpe botyango en privé maintenant nous résoudre problème social te ya peuple nyonso siko nani azopekisa bino bozwa na mbongo ya manganese bobimisa ata vie sociale ya peuple bozwa na mbongo ya diamant bosala nanu courant na baprovince nyonso parce que soki bozwi mbongo ya diamant revenu nango botie courant na baprovince nyonso tout revenu oyo ebanda outa siko na baprovince ekofaire développer baresponsabilité oyo bino l'état boza na yango mais bino makambo eza nécessaire bozokima yango bozokekota na bamakambo oyo boye ezanga ntina omona moto alongwele ake Rome akesola na bazabolo mpona bapesa pouvoir mais pouvoir wana obikisa Congo te parce que pouvoir oyo tolobi ke bazopesa na Genève nkomo te bakoyebisa yo ke osala baekole na balangi na yo moko parce que bayebi ke eza intérêt na bango te eza intérêt na yo bankuna bakotinda yo nde o renforcer enseignement français to pe enseignement anglais na kati ya mboka na yo bazobenga ngo développement nzoka eza yango développement te soki moto akotanga français aza esclave parce que français atanga alingala te université alingala eza wapi na mokili oyo bekotila bino revenu gouvernement congolais mais siko toye na mayele wana tolobi ke botika na batapage oyo bozosala pamba te peuple wana nyokwami 512 ans tozwa sikoyo makambo oyo etali bomoto na biso tofaire fonctionne yango na lolenge ya bakoko na biso place bakoko basukelaki so babi tozonga ya bokoko elingi oloba te ke tozonga na ebandeli te kozonga ya bokoko toloba ezali tovivre na lolenge oyo bakoko na biso bavivwaki sur le plan traditionnel sur le plan médical sur le plan alimentaire sur le plan d'enseignement sur le plan réflexion sur le plan elobeli parce que elobeli ya batu na batu ezali différent tomona batu mwindu lelo ebele balobi te nzambi elingi kolekisa mokili mabe mais tant tomona kombo ya nzambi to balobaki nzambi mpungu eza anemo bakabola yango te donc bato bazokabola yango bosala confusion tokopesa bino exercice lokwa bolobi nzambi eza mokili mabe parce que bokaboli yango botie trait d'union na kati mais tant babengaki nzambi bakabolaki te ezali kombo moko ekangama botoke esusu na mo oyo tobengi mambi sikoso tolobi mambi na elobeli ya bakoko ezolakisa biso makambo tokoloba lelo tozosolola mambi matali mvulusi kimbanga siko mbi wana pourkui ezoloba mabe te mais loko eza mo moko ezolobela biso mbala moko makambo to mpe manaka esengeli toyekola kota na biso malamu parce que eza na divagation tolobaka déjà que depuis 1932 kuna na Irebu Mungala centre militaire esalamaka ya 320 soldats esika o batripotaki grammaire ya lingala ala bakotisa ba mot français lelo nyonso eza ya kobeba fosiko to lave mobimba ya kibobiso to sokola mboka par rapport kotambola na ba rond-point kozwa nzete wana boulevard du 30 kotia mai kotia ngona kata mai kotambola na ba rond-point kosopa mai wana ba rond-point nyonso mpona to détruire magie oyo ezoko traumatiser peuple congolais azala posé te vis-à-vis ya bomengo na ye. Donc on a plusieurs cérémonies au biso de Rosala pour purifier le Congo, pour détruire ba loge nyonso tout oyo ezo ko vanda kuna pona ko tiaka bomoi na biso kraka. Toyeba importance
ya etinda na biso te na kati ya Congo wana. Alelo Congo yango biso nyonso tozotika yango parce que bakotia biso fo idéologie ya démagogie que touche même na Rome. Alebota la bakonzi kuna Rome ekomela bango nzela ya wese. Mais tobike ki bokonzi wana ekosimba te bokendaka ba Rome bokendaka ba poto ekosimba te ti bokolemba bokotala pe sikoyo balobeli na bino o batindeli bino. So boto si biso te nzela eza te, la route est bloquée. Tozana bino awa mutu abangisa muninga za te bosala nyonso bosala. Pona bambongo bozana yango me grandeur ya Nzambe ezali likolo na nyonso. Donc biso a toboyi mutu te tozana sengo ya Congo o tozali lelo pamba te Congo akala banda kokanga bato komema bato na mikili ya poto par la force sans autorisation de nos aïeux. Abino lelo bokomi na ba ministère ba justice bozo kokosambisa dossier wana te bozo banga ba mindele ole bolobela bango vérité pe bo sambisa bango vis-à-vis ya crime contre l'humanité au basalaka parce que lelo bokomi siko na justice beza maboko na bino bozana ba magistrat bozana ba juge balati ba toge kuna siko justice nino bango bafandeli avant bavande la justice nino to grand complet ya mboka il faut bo délivrer nanu justice ya ndenge batekaki bakoko na bino yango ande epesa délivrance mais so bino bo négliger yango bolobi o te to limbisana ka mbala moko to tambola siko na bomoko ekosimba te babongisaka bolingo te sans réparation. Donc so boswana na muninga baboyoka bokolo bakate kote to bonsaka to yokani na biso te fo bolobana ba maloba oyo ekobimisa maloba nino esala muninga passe. Donc fona lobela okende ko place ono salenga mabe ko mokata yenga maboko. Wana siko kanda nange ko kita après to limbisan to bandi siko au nouveau départ mais esala mana nte parce que bongo ya mutu mwindu batia yango kizunguzungu. Yango biso to bike to yeko sisa kizunguzungu wana pamba te fimbo akekele ko tambola tina niveau ba konzi. Pona bazo siko logique des affaires ya ko kengela bomengo ya peuple pe basa nango misala ya développement ya Congo. Liloba nzambe bo mwase ko abako na biso yotika la seko yango to lobi ake cérémonie nzete to ando kende kuna soki date nango ekoki to lingi nzete wana elongo na 12 chansons ya bonzambe bakoko na biso pona ouverture to bito botami na principe na caractère déterminé ya balier sacré ya mvuluzi kimbangu pe ya bakoko na biso donc toza balier sacré ya mvuluzi kimbangu ezali partout tokolakisa yango nyonso tu toza pe na balier sacré ya bakoko na biso babengi yango bakave au trésor tokoyekola makambo bakave au trésor okenda bakongo mona zamba mosusu bato bakotaka te bato balimwa kuna bamindele bakendaka na kiteti na bango balimwa kuna na bazamba donc baza emprisonnier siko ngana yo bapesi biso bafongola na balosambo oyo ekokende kofongola baplace wana po tokota tozwa bamabombani oyo bakoko batikaka na kombo na biso. Donc tous les liens interdits na kati ya Congo to pe na Afrika biso toko patrouiller yango toko fongola yango pe toko zwa biloko bakoko batika e pamba te tozali na identification ya tous les liens sacrés wana par rapport ya 1000 milliards vision héroïque oyo bakoko bapesi biso na grandeur ya 510 millions de kilomètres carrés. Na sima toko sala losambo ya activation ya bokasi na biso loposo moindo etika kidiba elamuka pona ekoma na lolenge ya batu banso. Na sima tokoti na pratique ya kosimba nzete mutu nyonso aki asimbi nzete pona disposition pona nini tobengi yango lieu sacré ya force to pe ya décolonisation de l'esprit pamba te azali kosangisa banguya nyonso tobengi lieu sacré ya force to pe ya décolonisation de l'esprit pamba te azali kosangisa banguya nyonso nde tolobi ke tozwaki baposwa nzete oyo totiango na bidon tokebwaka yango na matadi mayo même église kimbangise bato bakengela lupango wana bayebi te ke biso tobwakaki mai wana mais ezalaki mission oyo batinda ye biso loko ezalaki ya bonzambe batikalaki kidiba parce que tant tokendaki
tokotaki tosambeli na porte na biso ya este. Après recommandation tobwaki mai. Tant tobwaki mai esili tobimi tokei et deuxième fois siko tant toyaki batelemeli biso baboyi tokota. Troisième fois toye bakangisi biso toke na circo. Deuxième fois pe bakangisa biso tolalaka jour moko na commune na Mongafula. Donc tolongwe Matadima na la police à Matadima yo babenga biso ba gouverneur Kimbangiste na kianganite me kijalungana abano vana na Nkamba. Et mon centre d'accueil ba gouverneur ba ya ba samba na ko mangele ba kokate biso tozalaki wana témoin. Na deuxième Matadima yo tokendaki 78 personnes, 78 messagers. Bakanga biso wana tokenda tolala na commune ya Mongafula et bourgmestre ayo bimisa biso deuxième jour alobi bokende boza mino batu mabete boza ba rebelle tenenge église Kimbangisa fundaki bino bote ya sangwela muyanza mabakoko nde to continuer ki mission mais troisième Matadima yo sikoyo to affrontaki bango na centre d'accueil pona koyebisa bango ke biso to koya place wana to pesi bango na date na biso bango te bana ba na munoka ba Kongo baloba soki bana mike babeti bino likofe sui bino aba bozongisa na loboko sima tozongisi loboko sima to répondre bino tobi tokoze la réponse na bino avant date biso to tie biso tiaki date déjà le 24 décembre tokokita na Matadima bazel tozeli dit la réponse na bango réponse ya kate a le 24 décembre biso to louer ba bisi to longwe ba dara to yetina Kingasa na suka ngam na louer ba bisi nyo supo na bat bakendaka nzoka babisi tozokotisa batu bazokende nzoka bazokanga batu déjà kuna na ba triangle na ba cité verte ngana tikala na 5 messagers na 4 messagers na niveau Kingasa na suka tokoti na bis toye rond-point ngaba partir rond-point ngaba to moni déjà que terrain eza suspect koleka rond-point ngaba to avancer nde toye komona sikoyo ba biloko ba bilembo mususu ba messager balataki to moni ke ba tie ba minduki ya minene ba mag ba char de combat evandi na ba makadam mpona koluka messager hélicoptère etambolaki likolo mkolo wana ya le 24 décembre mpona koboma biso me tolobaki ke oyo atindi biso aza likolo ya minduki pamba te alongaki minduki depuis 1921 jusqu'à nos jours. Ça veut dire aza na nguya ya kokwesa mindele na minduki nyonso bazodondwa na yango tozana bino awa tolobaki ke bitumba ekobundama monde entier kati na bamindele na batu mwindu mpona tolongwa na boumbu oyo pamba te soki tobundi te mundele akolibere yo mutu mwindu te yango bakoko bapreparaki sikoyo ke bagouvernement oyo eya mundele atekela bango minduki na lokoso ya koyiba bozwi ya batu to koyiba mbongo me eza badanger mpona ye pamba te bato wana ya otekela minduki bangonaka bakosambisa ye me totala siko forme nini oyo akomemela bilaka na ye parce que bakoko nde mutu bakobima bakoneutralize baforce ya minduki nyonso mundele otikala yolela e tokokweyisa ye totie ye na nsima mulongo mpe tosambisi ye tozongisi ye na nsima mpo alanda sikoyo programme ya un nouveau monde oyo babengi Congo ya sika. Yango tobi mpona nini tobengi yango lieu sacré ya force pamba te azali kosangisa banguya nyonso ya biso loposo moyindo. Na 3e 4e cérémonie kokata baposo banzete avec enregistrement ya mutu na mutu pamba te nzete esilaka te kasi ebotamaka mbala o mbala mpe mvuluzi Kimbangu alakelaka babelgike nzete oyo mutu oyo akoya kokata nzete oyo akolakelama libota na ye mobimba donc nzete wana bomoni ntango biso tokendaka na tokutaka basoda baza wana batya bavanda bazokengela nzete babambi papier epekisami kosimba nzete basoda bato mwindwa ntango biso tokei tolobi toye osambela na nzete oyo baboyi nano oyo bokota te me lokwa mvuluzi alobaki bokende nga moko mpe na kozala wana le temps todiskute na bango ke tokota bango babi jamais bokota te bakonzi na biso oyo bakengela makambo ya nzete oyo bakolinga te mpe bakokondane biso ekolukela biso baproblème batala boye totala boye tomoni mutu mosusu ya civil aye ayebisi bango alobi me problème nini ezoleka oyo te baye basimba nzete
abi bon baza poso nini o baza poso mwindo bo bino baza poso nini bo poso mwindo mais nzete na bango botika bango bakesimba nzete taka mutu wana lobi makambo wana mutu wana disparaître biso balexi biso tokoti tosimbi nzete basoda bakomi kolenga o bakonzi na biso babimi na likolo ba immeuble wana bazotala biso donc nzete wana bomoni batiele yango parabole esurveillaka yango pamba te babandaka kozela ndenge mvuluzi alobaka ke mukolo bokomona bana moko bakoya kosambela awa boyeba ke c'est la chute ya Babylone la grande parce que bango batiela yango appareil mobimba eza wana ekengelaka nzete wana efilmaka yango parce que bango bazolandela makambo oyo mobikisa tikaki yo nde mutu mwindu mutu oza kidiba ma biso tokomaka deja wana tosise makambo kuna etikaleka elembo nde tolobi ke eza esika tobanda kokula so tomemi mwana loposo moyindo nyonso kuna tosali losambo ya activation de force okuli obotami ya sika parcours na yo na makambo ya nzete elongwe po toyamba bato mosusu e tolobi ke soki tokati baposa ya nzete wana totia yango na kati babidon totie mai tomelisi bana na biso nde bana na biso bazobotama ya babebe tomelisi bango mai ya nzete wana esili kokola na bango partout baotambola ata moto alesi eloko mabe esimba ete akosanza yango to mpe akolekisa yango na toilette yabedi eza nzete ya lobiko yango tobengi yango nzete ya bomoi donc tozali oblige ya kokotisa yango na palmarès ya bomoi na nga na yo pamba te alobaki tokobikisama soki tokoti na nzela ya koniata matambe na biso na babisika nyonso oyo atikaki bilembo nde ya kozongisa ya biso sikoyo banguya nyonso oyo azalaki na yango nguya na ye eutaki epai ya nzakomba kasi eutaki epai ya yezu te yango tobika mvuluzi alobaki deja ke nzete wana moto akosimba yango akokutana na libende na kati ya nzete donc moto akokata nzete wana aza te bango moko bamindele nde bayebi makambo nini oyo mvuluzi kimbanga alobaki na kati ya nzete wana yango toyebisi na bakonzi ya Congo to pe bayindo nyonso ete esengeli boyeba yango malamu ete bomoi ezali contrat te kasi bomoi ezali programme déterminé ya vie na biso bato na kati ya mokili po tomoni barythme bomemela biso bomemela biso na basysteme bacontrat wana ezaki zunguzungu ya baprogramme mondele azotambusela bino mpe azosakana na baesprit na bino na biso atolobi ke lokwa toyebi déjà lié sacré ya décolonisation ya milimo na biso to ya bomoi na biso elingi koloba ke tokondima lisusu baloi européenne te ali biso mpe tovivre sikoyo na baloi na biso mpona to se faire égal mpona kokengela lie sacré wana ya mvuluzi kimbangu nzeta bomoi tokozala na 12 personnes oyo bakozala na dans lie saint wana tokozalaka na mposa 12 personnes bakozala na à la longue na bakonzi na bagouvernement ntango bakocomprendre importance ya makambo oyo tozoloba place wana bakolongola bato nyonso baza wana e bakoremettre yango na bapropriétaire ya babisika na biso ye tobotami déjà toye tozoreklame yango devant tout le monde parce que misalo ekosama kuna na kati bino na boyebi yango te boza oblige ya kolongola bato baza kuna mpona kopesa sikoyo bakolo esika tosala misala ya kodelivre Congo so tokomi na dati wana tokomema na bino bakonzi kuna mpo bozwa nguya ya kolobaka mpe defa bamindele ndenge papa Lumumba banda ekoloba seke soki papa Lumumba banda ekoloba ezalaki kimbangu wana nde alataki ye na nzoto yango moni akenda ekoloba devant Rob Baudouin me bino lelo boyo kokoloba te ezala papa Mobutu aboma ye papa Lumumba mpo awela pouvoir bato bakanisa eke lokwa aza nzunzu tantôt aosa quelque chose mais ye mpe akota ye toujours na kati ya démagogie ti yango lelo ezolanda bino donc baboma moninga te mpo owela pouvoir mais pouvoir eza responsabilité so oyebi ke eza tour na tour owela mpo na nini mpo na okase moninga so oyebi eza tour na tour zela tour na yo mpo na kotalisa sikoyo oyo ezali makanisi na yo mais soki eza bamakanisi ya baeuropéenne rien ne marchera parce que la responsabilité, il y a un grand pays comme le Congo, et zali kolakisa biso toko kamba yango to pe toko zana makasi ya ko gérer responsabilité wana soki to tamboli na kibo biso mais soki to tamboli na kibo européenne
elingo na ko surcharger biso parce que bango bazo sala système ya ko exploiter kabino mbambongo wana yango bazo kende ko nourrir Europe so bino bo exploiter wapi bino bo exploiter pas nulle part bino bo sala ka partenariat so to yo sali partenariat na européenne bo sala gagnant te po ya olia ka na ba système mais na muno ko bozo lo bote to sali partenariat mo eza gagnant maintenant to landela ngo to mona ke za na gagnant te bango ka mutu bazo bénéficier ebele parce que bazo la bino ba machine ya transformation mais bino bozo ba machine ya transformation te bon banda bo venda ki bo kondi ba budget o bozo gaspiller pourquoi pas bozo ma ba machine ya transformation bo lukas ko bo spécialiser ngo par rapport à ba peuple na bino pour na bola boza les sous na bo umbute ya ko benga aka ba mindele ba ko sala bino c'est ça le travail o biso to zoloba. J'avais dit, Mvuluza yaki, toti katembe, tondimela bosembo, ya makamnyo so ya la kiza epo na tobi kisama, mais so to tembe, tondimeli ba Abraham na ba Josué na ba Jacques, ba Jean, ba Jésus, toko telengana, parce que aussi la tenzele komona na te. La route sera ouverte au moment où toko kanisa bakoko na biso pe toko tombo la bango liko na nyonso, toko longwa na ignorance, toko reconnaître siko le travail fait. Ya mobimba ya manso o bango balakisaki nde esika ngana o tokobika mais soki totie tembe tokotelengana ti tokozonga na vérité yango wana tolobi ya mvulusi kimanga lobi déjà ke mutu akokata nzete to mpe akoya po akata nzete akokutana nde na libende na kata nzete. Disposition d'encadrement, il y a lieu sacré, 12 personnes de Bandozalawana, 4 personnes pour na kosala losambo pour na batu nyonso, 4 personnes komema batu pour na kosimba nzete en ordre, 4 personnes kolakisa batu lolenge ya kokatela nzete pe kosala enregistrement ya mutu nyonso oyo akopase na exercice. Pratique d'utilisation ya nzete. Kozwa poswa nzete kotia na mai. To pozuka poswa nzete otie place yo za na ndaku nayo. Parce que to bika nzete wana mobimba mvuluzi eza wana na kati. Notez bien. Na kati ya makambo obiso tozolobela, so to bi mobimba mvuluzi eza wana na kati to lobi événement ya nzete wana esamaka na 1922. C'est que en 1922, Mvuluzi Kimbangu, avant 1922, 1921, autaki netando aba Congo. Bache na boloko obo mona kababengi Mbanzangungu Tizville. Le 3 octobre 1921, boloko pasuka ki Kimbangu wana bimaka lobi mutu mwindu akoma mundele akoma mutu mwindu na posote. Un bon jour, Mundele a commencé la mutumwindi. Un bon jour, étouffement au Bamindele va donc étouffer mutumwindi pour na Valère Abomotonaye banatena devant tous les peuples du monde. Mutumwindi peut abattre record na technologie, na création, na invention, pe na fabrication. Bamindele habité mutu naye faut ba vérifier ngo ça na nini ba kangie ba kotie l'infungie ba zamba kisantu ba cheye ba sali lipaso autopsie le 3 11 mai 1921, bamoni eloko moko te cerveau ezate michopo ezate ba fabriquer croix ya nzeta bwanwa ba poser nzoto wana poswa pamba ba memi yango na mbata ba telemisi yango molile koti tina kanre jaf na matadi pamf le 3 le 6 11 mai 1921 12h nzoto wana et disparaître na croix mbamo ebimi na matadi mayo alakisi makambo to sakuna na matadi mayo après que lubwaku ezali lié sacré to pe lié saint à production pona ko longola CRS balande na lubwaku ba raté akena lutende nde bakange na lutendele to benga ngo lié saint d'alliance ya nzambi mpungutulendo ya manza velela na biso lo poso moinde sika la kisa epolele ke akotika biso te ozana biso na bomo ebwase ko butu pe moyi a partir lutendele babwaki na tono atambo likola fleuve Congo ti na port ya Maxavco abimeli ba mindele oyo to bengi ba premier vicariat ya église catholique ayaka na mupepe ya peva Congo ba vitre ya église wane pasuki na ba rideau akuta na monsieur Jolie na monsieur Corneli AFC bango lobi
vouloir ou pas, ba constitution spirituelle oyo ya démagogie nyonso ekolongwa pamba te bilenge bakoya. Mbala monde ba yo kangaye après événement église wana na Gombe ba pesie na maboko ya capitaine Braconnier. Capitaine Braconnier tobi kombo na message Jacobis yene mtakanga kimvuluski mbangu ba ye na ye ba cheye ba chaîne eza na nzete wana ba betie ba sete azui munduki na ye ba bengi Moser Sengande abandi ko beta masas. Abi événement zaki 1922. Parce que bato belé ba oloba kimbangu me makambo nzete ba yebi yango te. Bato belé ba oloba kimbangu so tuni 1923 makamni elekaki. 1925 makamni elekaki 1930 akoma ki wapi 1935 azala ki wapi mais abiso to beta sikoyo parcours na ye. Depuis ba Congo dans tout ça ba parcours wana nyos tu banda lo ba Congo ye na Kinshasa azongi ba Congo bandi makamu isabimi Kinshasa kebima na Kinkole parce qu'il y a parti en zete o eton ba cheye wana pa ya Braconnier mais c'est Jacobis abeta ke 9 coups de balle na tolo kimbanga bandi ko emba mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosi kibeni sukulantima bata bo nzete wana fongwami kimbanga benda nya koti na kata nzete kangami bomona fossile moko eza wana ba chaîne bomona ba chaîne ndenge kota na kati parce que benda na ko benda na nzete fongwami akoti na kata nzete kangami lokwa ba chaîne yo bakangela ke maboko na makolo ndenga benda na ki ba chaîne kota ki na kata nzete yango bomoni nzete tango ezonga ki moye ekangama mobimbe ezate esali siko fossile wana ba chaîne eza wana na kati tanga koti na kata nzete wana mbala mo akebima na Kinkole na nzete mususu ya baobe eza kuna eza na kati ya lupango église Kimbangiste tokenda kuna à chaque fois soto bitoke kuna kosambela na lieu saint ya guérison ya toutes sortes de malades église Kimbangiste alingaka te abengaka ba soldat bako envahir terrain wana ba olingate ba messager bakoma tokendaki na koko mangongele mais tokuta modèle ya ba soldat o bayeki ko kengela kapo biso to koma te mais bino bolobi ke bozali église ya Kimbangu bakoko ya Kimbangu ata toza biso ba Kimbangiste te toye na révélation atindi biso to koma na nzete na to sambela bobo otela biso ba soldat poane c'est que boza batu mabe yango tozo ba na gouvernement congolais ke ba place wana bango ba yebi utilité na yango te bakozindisa mboka bokolakela mabe baki bokonzela mine kovanda kimia te pamba te bo bloquer bisika ya délivrance oyo mobikisa tikaki bilembo mpona continuité na ye pe alobai ke mutu moko ta okanga continuité wana parce que na badati oyo tozoloba 1922 mokonzi moko ya africain azalaki te na Afrique mobimba ezala général azalaki te oh moi je suis lieutenant oh moi je suis professeur mutu mwindu na 1922 azalaki te mais tala mutu akabi bomoi na ye mobimba pendant 30 ans 1922 aobundala bamindele mpona kolongola basystème colonial oyo ekofrene évolution ya mutu mwindu susi na ye ezalaki mutu mwindu pe a bénéficier bolamu ya bomengo na ye asiko mutu abongo toboya ye mutu abongo topese mokongo tondimelaka Yesu mpo ya nini mpo aza na institution na ye catholique eyaki kozwa bambongo bakongolais so bateyi bible bazwi mbongo me bango bayela bakongolais eloko moko te basali baekole tozofuta minerval mais so totali baekole catholique nyonso tu esalami na mbongo oyo bazozwa ya mabonza epai ya peuple bolimbisi so totali église protestant baekole oyo asali ezali commerce azosala likolo ya mbongo ya mabonza oyo bazoyiba bino bakokosa bino ke bokabela nzambe alikoki tokombreke nzambe ya bachrétien ya baprotestant ya bajoviste ya bareligion tout importé azali nzambe ya mobola elingi koloba ke toye sikoyo kobimisa génération na biso na buzoba wana tokanga babisaka nyonso tozongisa yango na barome catholique tozongisi ye na Rome so yo olingi ozala cardinal oyo tobenga mosengo oke travaille na Rome na Congo toboyi moto azala cardinal parce que ça ne sert à rien eza kaka blocus na blocus parce que bando koma cardinal ti lelo oyo nano déclaré intérêt ba congolais te ozo obéir nde na ba ordre spirituel diabolique ezouta na Rome parce que bato ba bomai ba koko na to sambisi bango te me bino bo weli susu ba grade yo bazo pesa bino nzo keza ba grade ya détournement e bandaki yo papa mosengo te e bandaki ba malula ba echau bo détruire
revenu à bénédiction et l'homme noir pambate bondimi ba pacte magique bopesi accès au kende kokanga bénédiction na likola ngomba mangengenge esiko ezoko produit biso milinga o ezoko pesa 1000 milliards couleurs héroïques na likolo chango biso to bota impona bino to biso bobete biso makambo ya Yesu to kokanga bino nyonso to kotina bino na lola place ya Yesu boyebi kutu te boza adresse te kilométrage kutu boyebi te mais tala biso ba place na biso ya lokumu esika ya mvuluzi esika ya mobikisi bobombeli génération makambo sikoyo biso to botami pona olakisa génération makambo wana nyonso tu moto ezoyela bino mutu se préparer obetaki solo kimbango na démagogie bongamaka parce que bano bazobota bazoande koluka kimbango bazoluka su Yesu te parce que Yesu akozala effacer botie ba tapage bokumise trop azosala rien. Mais vous avez oh, il est vivant, il est ressuscité. Qui? Jésus de Nazareth. Est-ce que Jésus du Congo vient de Nazareth? Est-ce que Nazareth est dans le Congo? Pour vous dire, tapage, pas Jésus de Nazareth. Mais ce que de Nazareth, to kangaye, to zongi, c'est dans Nazareth. Mais sur le Congo, to zongi, vende kimbangu, mvuluzi. Mais sur le Congo, to kolobela Jésus-Christ. On te dit que Kimbangu na nzete wana 1922 alakisaki bokasi ya nzambi mpungu devant l'époque coloniale ba bete 9 coups de balle nzete pour même Kimbangu akota kata nzete abimi na nzete moko na Kinkole na nzete wana na Kinkole ba mindele ba yo kange kuna tanga koma na nzete Kinkole oyo batie ba clôturer ngo na kati ya lupango église Kimbangisi poto koma kiti wana na nzete wana Kinkole bomona église Kimbangisi na lupango na ya munene nzete ya baobe eza na entrée ya porte ya lupango wana église Kimbangisi mais na kati ya lupango mais ne bandeli kaka to kotika na kati ya lupango ya église Kimbangisi te opusa mo liboso komona nzete ya baoba eza wana e nzete ya baoba wana baclôtira ngo lisusu miraille moko ya mokuse e bakanga kadena Sokotan abimaki wana nde sika komaki sikoyo kobikisa toutes sortes ya malade. Kasi avant bamindele to bamindele bamoni ke Kimbanga limwe bayoki Kimbanga bimi susu na Kinkole. Bamindele batindi ba soldat ba yokanga Kimbanga wana na Kinkole. Kimbangu koto deja na Kinkole na batu oyo bazalaki na ye ayepse bango lobi makambo ezoya o koka makambo te se déplacer. Donc mbonge zoya o koka mbonge te se déplacer parce que bazo okanganga so yebi ke oza mutema faible kokoka na yo te oza mutama wa mingi dégage batu bakenda ki atikala ki yemo bamindele baye bakangiye batie na pirogue na bango moteur en marche pona bazongisa ye ndolo akanga pirogue likolo mai en marche moteur en marche abi boko bouger te pirogue kanga likolo mai moteur en marche atuni bamindele na nzambe na bino nana leki na nguya bamindele batalani abiso bopesi réponse te bokende te nakangi eloko likolo mai si bamindele baye kondimaka te nzambe aleki biso na nguya alobi bodemare mpe bolongola nini tokende nde bayaki na ye na ndolo maintenant bakoma ye na ye na ndolo wana elonye elekaki makamu isi elekaki parce que na ndolo bakataki mike batala boye Kimbangu mosu abimi alobi oyo bokati aza innocent ngai ye nde Kimbangu bozoluka bazwi wana mibale bakati batala boye misato abimi batu mibale oyo bobomi baza ba innocent Kimbangu nde ngai ye bazwi ya misato bakati batala boye 4e abimi bobomi batu misato innocent ngai nde Kimbangu mbenda bozoluka ngai bazwi ya 4e babomi ye bakati ye 5e aye bazwi ya 5e bakati ye 6e aye lobi bobomi batu 5 pourquoi ngai nde Kimbangu ngai bazwi ya 6e aye bakati ye batala boye 7e aye lobi bato tu bobomi 6 baza ba innocent ngai Kimbangu ngai le temps bazolinga bakata 7e bayoka Kimbangu mosusu awuti na délégation na Belgique na bamindele ya Belge na bamindele ya Belgique Kimbangu wana ya mundele ya mutu mwindu te me ya mundele alati ka ndenge bamindele wana balati na délégation bazaki na bakiti na Brazzaville na Yamaya ale Kinshasa na ndolo babengi babi lokwa bozwi Kimbangu wana ya mundele botindela biso batinda Kimbangu wana mundele na ndolo
kimbango na mundele bayaki na ye na ndolo bakutisi na kimbango ya mutu mwindu batie bango boloko moko ya mundele alimwe atikali ya mutu mwindu nde esika bakangaki esusu bazongisi esusu na lutendele epai ya bamindele ngulu bamindele ngulu eza bamindele moko bazalaki na batonga moko ya minene so bacubi oyo mutu mwindu tongo mona matoi ino ese transforme komi ngulu ala baketeka o swati na zando ya Zanzibar to baketeka o pa ya basultan arabe oyo bande kosomba bato parce que ezalaki na bato mosusu bamindele mosusu bande kosomba nde bato ya kolia baoya mpenza baotala we bato ya mafuta bazotala kande totalaka nyama na wenze donc bowumbu oyo elekele bakoko na biso esengeli ngana yo tokanisa yango mpona toyeba comment c'était passé soki tokozongoka likolo tolobiaki bakangaki bato ya bakategori nyonso bakangaki bato mabanzi bakangaki bato ya bazolo ebomba bakangaki bato bambebo minene bakangaki bato ya mikuse bato bazwaki bajare bato bajare wana ya bato bazwaki to bakategori chaque catégorie ezalaki na spécialisation ya misala na yango bazalaki basavant yango mindele bande okanga bato na bakategori donc il faut tososola siko makambo malamu mais ntango bazwi kimbango ya bamemi esuki na lutendele babi te lokwa totiaka ye na tono deja abimaka akufa ane na tono te ata bobwaki na mai to change méthode bazwi bakatikati ye mike bakalingi mafuta na batono bazwi kimbango ya bakati ya mike babwaki ye na kati ya mafuta bo batala boye abimi siko kimbangu ya koko me na suki ya pembe na mutu basango tu bakimi nde bomoi kimbangu wana azongaki na kinkole a partir ya kinkole amataki likolo ya ngomba mangengenge asambelaki lokito akaki ebetaki na likolo mabanga ewutaki na sanza babengi yango jaspe ekitelaki ye nde kimbangu alati mabanga wana na kingo na ye to libanga na kingo na ye ntango akiti na ngoma mangengenge nde baye kokanga ye bamemi ye mbala moko na masuwa batie na nzela ya kwa mutu mbandaka donc à partir de Mbandaka a continué qui va boloko donc boloko biso to loba na 1934 ba komisaki na Kisangani wana za suna Kinshasa te 1934 za na Kisangani mais na Kinshasa azobima bazomo na mundela yebi qu'est-ce qui s'est passé mutu mundu ndem tazalaki kidiba mais kimbangu wana tanga za ba prison azobima bima pe libanda bozana kimbangu na prison mona akobima 15 places olegane na Katanga omoni kimbangu okendaki na Butembo omoni kimbango oyaki na Brazzaville omoni kimbango mais yazana na maboko ya mindele bakangie mais akobima 10 kimbango à la fois azoteya et ba mindele bazoluka siko pona kobomba ba trace wana parce que bamona que eza danger soki mutu mwindu a comprendre nguya o kimbango aza nango akobwakisa makambo wana ya Yesu ya moni siko bande kobomaka ba trace wana na ndenge basali ba falsification lelo oyo baya kopesa biso cercueil na ekeko donc lelo tolingai tolobela makambo mosusu mais c'est très important tolobeli makambo ya nzete pona mwana mutu mwindu nyonso ayebaka misani tokosala na nzete wana un bon jour tolobela pe makambo ya lutendele na losambo na yango parce que bakimbakiste oyo bazokengela esika wana bakomisa yango lieu touristique baza na losambo te oyo bango bakoki kosala na esika wana il faut to déloger bango na basiège nyonso tu ya bakoko na biso pamba te bakolukela biso mbeba parce que bisika neza bisika il faut to kenda nde to saka balosambo to bénéficier ba revenu ya ba nguya to pe ya ba bolamu nyonso bakoko bazalaki nango to pe ya ba makoki nyonso bakoko babundelaki pona ngana o to kangolama parce que basalaki da musala nyonso mais musala lelo eboti zamba pona nini po to pesi yango mukongo bakoti biso fo moral to pesa réussite bakoko na biso mukongo to landa lokuta ya badongola mais soki o Yesu nde muta kobikisa biso nzoka Yesu asalaka eloko moko te mpo na ngai na yo soki to comprendre eloko wana mbamo tobikisami mais lokola eza nanu minyololo ekanga bato tokovanda na tembe ti tembe kosila pamba te bazoregle sikoyo makambo ya mokili epai ya bakoko na biso donc c'est pas Yesu qui décide pour ce monde mais c'est plutôt nos aïeux qui décide parce que bango nde mutu baentouré trône ya nzakomba donc na trône ya nzakomba baangelu bazalaka te parce que baangelu bazali bapersone déformée oyo batambolaki na bosolo te batambolaki na démagogie donc baangelu baza bakoko ya bamindele batambolaki na badémagogie ya kowelelaka babiloko ya bato so amoni oza na secret masala ya koprécipité abomi oyo azwi yango akesaela yango eyebana na caché na ye yango ti lelo lokolo wana bana na bango bazolanda mais makambo il faut esila parce que bitumba tolobi tokobunda nde na baeuropéenne
ba oyo bazali ba président au sommet de l'état ya toute l'Afrique bazali bango ba petit esclave bako décider de pona ngana yo preuve ane botala papa Fayulu ye wana aza na Rome azosenga nzela po batia ye na kibokonzi mais biso lobi ke biso makambo wana toye koboma yango parce que mutu tu akokende na Rome atozwi kibokonzi osele omonte po kibokonzi tozela ezali transformation ya bomoi ya mutu mwindu eza sous te ke bozwa sous ozwi kibokonzi okezwa sous baenseignement ya baeuropéenne mais lelo oyo toza domine na balangi na bango mais bozo créer te boye inventer te mais botika système wana te ozwa kibokonzi na ekoko chilombo ake renforcer ka enseignement mais babili bumunzala ezaka na matoi te donc pour nous régler na makambo enseignement to régler na la lutte contre la pauvreté parce que Congo mobimba bilanga Congo ezate parce que bilanga Congo ezate peuple a bénéficier produit ndé oyo bandoko yele socialement na kati ndako na ye ke ovandi l'état fouti peuple par rapport à la gérance ya bomengo ya peuple oyo zo gérer bomengo na ngai peuple opesa nga rapporter à revenu ça la nango nini mozo lingaka ngana ndimo ka koza mokonzi o ministre a budget bo budget oyo bombaka programme nango bosela kese bla bopesa peuple on a rapport ya koyeba kete to teka idi ama boye revenu kotaki na kesa na ministère a budget boye to sala ki nango boye président balongola ki 5 millions a voyager ki bosko soki bambongo ya ba voyage ya bino ezolongwa mais par peuple ezomona te c'est que ça ki bokonza mutema mabe kotona ndesko ifu bobongisa parce que kimbango anyokwa makite pona bino bandeko na biso bokoma ko gérer biso na politique moko boya syncrétisme kimbango anyokwa makipona kocha égalité de façon mutu mwindu soyez ba importance ya nyonso onzamba pesi na kati ya ekolo wana et yemo soit transformé yemo sikoyo apesa batu mususu na ba propre loi na ye mais bino bozo wela ba pouvoir bosali ba loi te est-ce que boko bikisa Congo parce que tant yo la pouvoir na ba loi oyo ba dotaki colonialement et ba ndoko kanga kaka moyen o s'exprimer na makanisi oyo ye na yango vis-à-vis ya pouvoir wana pesa melio o ça elo mote là le to mon ministère enseignement alors obéir pas ben européen faut tant que ça français en Afrique ase na ba longwe be esclave te ba sana be esclave ko po Congo bon il faut to décoloniser bango to longwe ba ko be esclave to pesa ba ko sens ya vie on vouloza yaki na yango pona ni pona ko élever sikoyo oto benga lokola savoir na bango donc pona mkola lelo biso to suki wa to lobike makamwa mvuluzi pe bakoko na biso esila raté pambate ezali na détermination ya 444 000 livres et le roi ya kabeli biso yango ezali richesse ya liloba na Nzambe oyo ekotombola ba génération na génération to pe bileko ebele parce que bakoko babengaka eleko donc eleko yango to benga lelo génération yango to ba biso zali kotomi bale donc toi eleko ya kotomi bale bilenge ya 2000 ans parce que mutu mwindu mususu bakoma bazoba bakoma mona ke makamu nyonso mundene mtalakisaka biso parce que tokutanaka na bato mususu azotuna okaki ote eloko boye bakoko na biso bayebaka ngo tete makamu tu balobi nil non visible sol donc nil non visible sol ezali terme universitaire balobi ezali kolakisa rien de nouveau sous le soleil so mundela benga soleil koko benga moi so mundela conjugaki verbe aller au temps présent bakoko pe ba conjuguer verbe kokende eza mundé mtalakisa ete ke kokende yango na aller ya yaki na aller mais akuta pe bakoko pona kokende balobaki aller égal kokende asiko biso foto tanga classe na biso na minoko na biso na compréhension na biso asiko biso totiki compréhension na biso totiki minoko na biso to komi ko tanga siko na minoko na bango OK makambo ba tanga sa biso ezata ya makambo biso to yebaka eza siko surcharge siko so de longo surcharge wana te passe na ngana we ko silate to kozala kaka milelo na milelo donc pona mukolo lelo to suki wana nzakomba apambola moko na libota na ye ndenge tolobai ke na sima mikolo ezali koya biso to ko avancer na makambo ebele pona kolakisa mabombami ya manso oyo mvuluzi kimbangu atondisi na kati na biso lolengo yeme ya lobaki ete akoza na biso elongo pona kozongisa biso mobimba ya manso to bungisaki akufonga miso na biso pona to kundola mabombani
oyo ebombami na se ya mabele na kati na mopepe na kati na mai na moi mpe na sanza na bilembo ya likolo nse nde na ngonga wana tokoyeba kotombola lokumu ya bakoko eyeba na etando ya mabele ya bayindo ya mokili mobimba mpona tosepela na bolamu ya manso oyo nzambe mpungutulendo ya Mbanzavelela apesaki biso. Kembo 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 nzambe ya mpungu kembo siwa solwa kembo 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 mvidi mukulu kembo siwa solwa zaya yoso kembela babo bakwikila munzambe ya mpungu tulendo Kongo kembo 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 ache maunga kembo siwa solwa kembo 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 maweja kembo siwa solwa nzaya yoso kembela baba bakwikila munzambe ya mpungu tulendo Kongo kembo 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 nyamolo kembo siwa solwa solo se solo nzambe ya bakoko na biso nzakomba ole nkumu nzambi mpungutulendo ya Mbanzavelela abanzoli nzem tobeleli yo na nzela ya babokasi nyonso osalelaki misala ya kobikisa mokili mpe kokangola mokili mobimba na kati ya Mvuluzi Kimbangu elata biso batu ya lelo mpona kolongola mokili mobimba mpe mabota na biso manso kati na kotelengana kati na minyololo mpe mikakatano ya lolenge nyonso mpe kobebisa misala nyonso na soloka na ntina ete peve ya Kongo etambola na biso elongo butu mpe moi bomba biso liboso ya batu na mabe mpe batu na soloka ya lolenge nyonso tondisa biso na bokasi nyonso olakaki na bakoko na biso mpona biso bakitani na bango mpona tobuka minyololo nyonso ya boumbu oyo evandela biso mpe tokokisa mokano ya manso elobamaki mpona biso bato ya lelo Mvuluzi Kimbangu solo tobeleli yo na nzela ya libongo na mbu na ntina ete obikisa biso liboso ya manso oyo ekokomelaka bomoi na biso mpe bomoto na biso butu mpe na moi ntina yango omikabaki mbeka mpona kopesa biso nzela mpe bokasi ya kosala manso elingaki bino mpe elingaki Nzakomba solo Mvuluzi Kimbangu solo tobeleli yo na kombo ya mama Koko Nzinga mutu ya yambo oyo afongolaki linongi na biso bayindo ya mokili mobimba mpona tolengela bomoi boyei na yo na musuni yango wana oyaki mpona kolakisa biso munene mpe bokasi na Nzakomba oyo ebombamaki na kati na bino bakoko bwa biso olobaki yango pelele ete bokasi na libongo na mbu ezali mpona kobotisa bomoi na biso na mbala ya mibale mpona toumela ntango molai na kati ya mokili na ntina ete tokokisa mokano ya etinda na bino bakoko bwa biso oyo ezali biso toyeba Nzakomba mpe tokokisa mokano ya etinda na Nzakomba oyo ezali kotalisa biso tobongisa mokili na lolenge ya makanisi na bino bakoko bwa biso Mvuluzi Kimbangu solo tobeleli yo na kombo ya likundi ya mabota nyonso ya mokili mobimba mama Kimpavita esipa mutu na yambo oyo apesaki yo oyo abimisaki yo mpwasa na musuni mpona biso tomona yo fongola banzela na biso nyonso bisika ekangama mpona tosepela na Nzakomba elongo tozongisi matondo mingi na bino bakoko bwa biso mpe totomboli kombo na bino likolo na nyonso elongo na nzambi mpungutulendo ya Mbanzavelela matondo pamba te akelaki bino bakoko na biso etikala se bongo bongola meso mwene mpona mokili mobimba totondo
totondo lisusu mpona nzakomba pe bakoko bwa biso. Totondo mpona biso moko bilenge ya nkoto mibale. Donc mpona mokolo lelo tosuki bongo tokutani lobi na 55e édition ya kokanisa Koko Mangongele azali na biso na bomo ibwaseko tobengi yango mokolo ya savoir. Donc lobi tokobeta losambo ya savoir mpona koeleve boyebi ya bomoto na nga na yo ekota na bozindo ya koluka solution ya bomo ya loposo moyindo ya mokili mobimba na ntina ete tozwa ngonga siko ya koexploiter ba bien-être nyonso oyo epesamelaki biso. Et na nsima ya lobi 55e édition tokende mokolo ya samedi to pe poso mpona tofete lisusu oyo tozokobenga lokola 68e édition ya fete ya bosolo ya kotelemela lokuta oyo babelge balingai bakotisa bana Congo to pe baeuropéenne balingai bakotisa bana Congo bina misu ya kolakisa biso ke Kimbangu akufa biso lobi non c'est faux. Kimbangu n'est pas mort sur les plateaux du 4 janvier. Donc mopepe ya mvuluzi etambo na mabota nyonso mpona kobikisa biso liboso ya bamikakatano ya bokono liboso ya manso oyo ezali kotia bomoi na biso kati na kaka pamba te ya nyokwamaki mpona kofungola biso bizibeli oyo ekozongisa biso esengo ya mobimba ya bomoto bwa biso tobungisaki lokola nyokwamaki esengeli nga na tozala na esengo mpe todeside mpona bomoi na nga na yo par rapport ya bokasi nyonso oyo alakisaki mpona tolata nguya nyonso oyo ekopesa biso continuité de programme ya kotombola bisika oyo bakoko na biso basukelaki kombo na Nzambe ekumisama na mabota nyonso mpona mokili mobimba liloba ya Nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko totombeli mokili mobimba pokwa malamu pe mokolo malamu na bayo bazwami na Amerique na Canada pe bongo na Japon bipai na bipai Nzamba bakoko na biso aza na biso elongo tokutani mokolo ya lobi na nteke elamu ya 55e édition Koko Mangongele azali na biso na bomo ebwaseko etikala sebongo oboyi bakoko fimbo ya kekele oswani na Kongo nzala na libumu.